bilanga bikozala likonzi ya bokonzi ya Denis Sassou Nguesso alobi yango na bolapi ndayi boye liboso ya cour constitutionnelle pe bakonzi basusu ba Afrika bazalaki na milulumu yango na Brazzaville. Moscou ebekisi bakambi bayike ya Amerika lokola ministre ya sembo ya Bokingi mokambi ya FBI pe mokambi ya Bokingi kokota na Russie. Ezali eyano na etumbu Joe Biden apesi na bayi Russie kasi Vladimir Poutine alobi andimi pe masolo lokola Joe Biden asengi. Bato mwambe bakufi na masasi na mosala ya poste ya mikanda na Indianapolis. Moto moko abetaki bango masasi ya mbuna komibuma. Joe Biden akitisi bendele ya Maison Blanche mpona bobumi bwango. Na bato koto tukumi bale na moko bakimi bitumba bisalamaki kati na bakuba na baluba na suka ya sanza ya misato na bakwa kenge na kasa yelobi HCR. Mingi na bango bazali basi pe bana bakimaki sima na bakuba zomi na misato kokufa. Bato basusu mingi pe bazukaki.